Ma Mission TV, le miroir du monde. Je tiens le monde à témoin. Kabila a miné l'UDPS. À l'UDPS, à cet instant, il y a des gens balati oyo babengi poso ya meme akomi oyo babengi blocage ya république na ntina ete makambo ewumela to consommer oyo babengi temps après peuple aya kosanctionne biso na 2023. Monsieur Kabila avec sa bande bazosala oyo babengi chantage na président. Soki oboyi biso toza na parlement na sénat tokosala bo yango nde tellement que sénat parlement eza pas même 1% ya peuple congolais tant que gardien du temple nakendaki sikoyo epa oyo baza majoritaire peuple congolais mpo tobima na nzela toyebisa bango ke peuple congolais alali te kabila na coalition oyo fati asali bouclier oyo babengi l'unité nationale et la paix kabila amoni kazwi biso na piège kabila demande ministère ya justice kabila demande ministère affaires étrangères kabila demande ministère intérieur kabila demande finance c'est-à-dire na baportefeuille bapo de banane eza ebele oyo bazotiela le président de la république félix oyo peuple congolais avota bapo de banane eza meme na cabinet ya président à ce moment à part le gardien du temple de la démocratie nakomi oyo babengaka la bouche de doléance c'est-à-dire yo moto oza na makambo oyo ozomona balingi basala yo injustice okoki kobenga ngai parce que Dieu nous a donné quand même un don ya komeka koloba que nous ne voulons plus voir les figures anciennes les figures des dinosaures dans le gouvernement Fatshi bamiyibi wana nyonso kaka na ndenge aza kobeta portable oza kofunga noki Biso ya boye te. CPX. Mbala liboso. Ah, merci CPX CPX ici c'est attention CPX nde makambo Louis Ah eza nde yo Me ngai Ah oye oleki froid. Oyo naleki boye apesi nga ngai Ah ma chère Ah ma chère Yaka boye, yaka boye, yaka boye. Eh. Ah! Ngai nalobi oyo ah, biso tomesana kanda te. Awa moto nyonso soki akoti abimaka na esengo. Mais ma chère GPX oyo ezali GPX 10 ans de service. 10 ans de service Numéro 1 na makambo ya kotinda biloko kouta Londres mpe Kisasa. Batata ebele bakufi bazali na sa mabele oyo soki olamusi bango obandi oyoka moko moko likambo na ye ezali na baagence mosusu baza bacause ya bamatanga mosusu ntango nayokaki lisolo ya gpx mbala moko na Kinshasa adresse na biso ezali moko na Lopoli 73 ah, place tozali eh. facile na Londres kuna eh. ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka ndinga ndinga esika bana na biso bazali et puis bokosana te gpx eza kaka um moko toboyo badongola miso buzakewa buti badesordre bukei busali makambo ya bino ya badesordre bukomi oluka bubibisa repetition ya gpx réputation repetition réputation récitation phénomène réputation alaye baconstipation GPX numéro 1 ya fête congolais na Londres. Pa! Mission TV, le miroir du monde. La communication politique en rapport na situation oyo tozo traverser na République démocratique du Congo. Lelo nako nakozala mingi beaucoup plus na oyo etali problématique ya sortie ya gouvernement mpe nakoexplike badetail mwa mingi mpe nakopesa mise au point na marche oyo nalansaki tant que citoyen, marche ya lundi le 22. Problématique ya gouvernement eza ete Kabila l'heure azalaki na pouvoir, il avait accepté de nous donner la moitié ya ba ministre ya ba ministre na gouvernement, mais to rejetaka offre wana. Boyoka ba masolo ya ba Ibize consort, parce qu'il était au pouvoir po allonger pouvoir na ye. Kabila était prêt, mais lelo Kabila aza na bokonzi te, ekomi le contraire. Kabila na coalition oyo Fatshi asali pour qu'il y ait oyo babengi l'unité nationale et la paix, Kabila amoni azwi biso na piège. Kabila demande ministère ya justice, Kabila demande ministère affaires étrangères, Kabila demande ministère intérieur, Kabila demande finance, c'est-à-dire na ba portefeuille. C'est-à-dire soki totikeli ye ba ministère wana, c'est que biso toza wana tokomi oyo babengi il règne mais il ne gouverne pas. Et le président Fatshi est un combattant, alobaki niet, alobi niet, et le FCC akomi oyo babengi blocage ya république na ntina ete makambo ewumela to consommer oyo babengi temps, après peuple aya kosanctionner biso na 2023. Tant que gardien du temple, j'ai constaté ça, nalobi non, nous devons débloquer la république, parce que la république n'appartient pas à Fatshi, la république nous appartient tous. Nalansaki marche mpo na oyo babengi lundi le 22. À part ça, bapeaux de banane eza ebele oyo bazotiela le président de la république Félix, oyo peuple congolais avota. Bapeaux de banane eza même na cabinet ya président, il y a des mafieux oyo dans un avenir proche na kodévoiler bakombo na bango. Bomoni eloko baye nango na Kinshasa ya basaut de mouton, eza bamarché oyo bato ya cabinet ya président basali na société moko oyo ekoki jamais korea, eza même na personnel te oyo ekosala mosala wana mbala moko. Toza deja so na 2 mois, c'est pour créer baembouteillage na ville ya Kinshasa. Embouteillage égal bato batambola makolo mpo bato bafingaka président nzela nzela. C'est pour cela lelo président azokende déjà kosala visite, parce que ye aza oyo babengaka lent, donc balobi aza lent na baréaction, mais quand il réagit, il réagit. Constat wana esalami ya biloko oyo basali, à part babiloko nazodénoncer na niveau ya bakatanga oyo bazobengana bato, bazobengana bavillage mobimba, bazobengana bato na bamine mpo bacréer mécontentement, bato bakanisa balobaki na Égypte bazalaki bien. À ce moment, à part les gardiens du temple de la démocratie, Nakomi oyo babengaka la bouche de doléance, c'est-à-dire yo moto oza na makambo oyo ozomona balingi basala yo injustice, okoki kobenga ngai parce que Dieu nous a donné quand même un don ya komeka koloba. La marche oyo na préconisé mpo na oyo babengi lundi le 22 eza marche ya déblocage ya république. Eza marche eza na motif ya kolever déjà voix que nous ne voulons plus voir les figures anciennes, les figures des dinosaures dans le gouvernement Fatshi. Bamiyibi wana nyonso. C'est ça le motif ya marche. Na marche oyo na préconiser mpo na nini? Ezali mpo na koloba que nous ne voulons pas les gens à problème comme le Tambwe Mwamba, les Boshab, baoyo baza na ba plainte na ba justice internationale, tomona bango na tête ya institution comme Sénat. Mais c'est Kabila avec sa bande là, bazosala oyo babengi fanatique, bazosala oyo babengi chantage. Mais c'est Kabila avec sa bande bazosala oyo babengi chantage na président. Soko boyi biso toza na parlement na Sénat, tokosala boye. Yango nde tellement que Sénat, parlement eza pas même 1% ya peuple congolais. Tant que gardien du temple nakendaki sikoyo epa oyo baza majoritaire peuple congolais, mpo tobima na nzela toyebisa bango ke peuple congolais alali te. Mais il y a un problème. Kabila dans sa planification, je tiens le monde à témoin, Kabila a miné l'UDPS. À l'UDPS à cet instant, il y a des gens balati oyo babengi poso ya meme, mais na kati baza ba tigre, baza ba lion. C'est-à-dire eza na bato na kati ya UDPS oyo baza deja bato ya FCC, mais baza na UDPS bakomi kolinga kokanga parti en otage tellement bango baza na signature. C'est-à-dire na signature wana c'est que bazolinga ba étouffer UDPS, bakomisa UDPS oyo babengi palu, ndenge palu PPRD elongola ye minu nyonso na monoko. Mais nazoloba ke eza rêve, car l'UDPS c'est pas comme Palu ou Gizenga disait tout, bato tout bazongisa men. À l'UDPS toza na oyo babengi pyramide renversée. UDPS viva! Balingi ba transformer UDPS. Bazwi basali oyo bakomi kobenga intimidation epa ba président ba parlement debout ke bokozwa misala, il faut boloba boye. E na parti na minute oyo tokomi na deux sortes ya ba combattants. Tokomi na ba combattants ya ba cadre, ba combattants oyo bazolinga bazala oyo babengi ba enfants flatteurs vis-à-vis ya ba cadre mpo bazwa misala. Tokomi mpe na ba combattants ya UDPS. Donc na moment oyo le parti ezokende ndenge wana, il y a des gens oyo bazoloba na munoko Fatshi président, mais na se ya motema bazotia ye ba piège na ntina ete Fatshi a échoué mpo na butu basi basalaki ba contrat na Kabila. Donc nous avons au parti na moment toloba des sous-marins. Je suis en train de dénoncer ça. En rapport na makambo etali marche ya le 22, marche wana bato balobi yo oza nani okobenga marche, mais constitution na article 26 elobi tout citoyen congolais aza na makoki ya koinformer bautorité ba encadrer. C'est ce que j'avais fait. Amenez-moi la lettre s'il vous plaît. C'est parti dans le sac. J'ai informé, na informaki bautorité ya ville. Que marche ekozala ba encadré et je serai accompagné par des milliers de gens oyo bazolinga ke Congo ya avancé. Et la marche en question oyo na informaki ba autorité, les gens oyo basali mariage na FCC, mariage oyo nazobenga mariage ya ekomba, mariage stérile, mariage blocage ya république, mariage ya Angelu na Mosantu, ces gens-là ont commencé à dire que je suis rien pour organiser une marche dans cette république. Bakomi kointoxiquer opinion ke nazwi oyo babengi mbongo ya FCC. C'est pour cela je prends l'opinion en témoin. La marche prévue pour lundi le 22, na poussé yango na oyo babengi une date ultérieure, na ntina ke natala baoyo baza na oyo babengi monopole ya signature na UDPS baorganize marche mpona kopesa poiti oyo, mpona kopesa Fatshi oyo babengi équilibre politique, baorganize marche dans un bref délai. Donc la marche oyo ezalaki prévu mpona, la marche oyo ezalaki prévu mpona le 22, na stoppé yango, vu aussi que je n'ai pas eu les moyens. Les gens ont accepté option ya marche, bato balingaki ke nasala marche, mais les gens ne m'ont pas soutenu na idée ke bandimi na théorie, mais na pratique on devait faire oyo babengi marche moko monstre oyo ekokaki kozwa partout na Congo. Il fallait ke batracts ezala, babanderole. Yango nde nalobi napusi yango dans quelques jours, mais natikeli baautorité ya UDPS, baautorité na ngai ya parti bal bakoka koorganiser dans un bref délai manifestation mpo na koboya babilongi ya kala, mpo na kotelemela bato wana nyonso. Na yango, message na ngai ya lelo, na ngai nayebisa na presse, marche oyo tozolinga tosala ezali oyo babengi voie d'expression. Toyaka na UDPS oyo mpo na bato te, toyaka mpo na idéal. Beaucoup de combattants bakomi mpona mpo badefandaka bato, c'est ce qui tue le parti. Mpe na minute oyo, beaucoup de combattants bayebi ke chômage, Kabila atikaki yango oyo babengi monnaie courante. Bakomi kosala oyo babengi trafic d'influence, na idée ke pesanga CV, tia photo na yo, pesanga 4 $, okozwa mosala. Je suis en train de dénoncer ça. Nazoyebisa bacombattant bazala éveillé. Mosala ekoya na logique des choses, selon ndenge nasololai na président. La marche d'aujourd'hui oyo ya lundi eza reporté. Je vois, je suis en train ya kotikela bakonzi ya UDPS, mpo tokomi koluka kowela eloko moko boye. Natikeli bango bale na ka na bango, bakoka kodefendre Fatshi na oyo babengi équilibre politique. Et à part ça, natondi bino botondi na ndenge borépondre bo et j'attends vos questions. Merci. On a commandité bacombattant ba ya bato, mpo toza deux sortes ya bacombattant: bacombattant ya UDPS na bacombattant ya bacadre oyo bakenda kolia bafufu ya malili na basalon ya bacadre, basankara ya bacadre. Bacommandité bango mpo baakize nga ke ndenge naza boye, naolinga nasala marche wana, azwi mbongo ya FCC. Quand on veut noyer son chien, on l'accuse de rage. L'heure nazwaki natomboli politique ya président oyo eza ya réconciliation nationale, po cheval de bataille ya Fatshi eyalaka réconciliation nationale. Nalobi Fayulu, l'échec n'est pas le dernier mot de Dieu, c'est-à-dire même en 2050 okokomaka président. Quand j'ai dit ça, on m'a accusé de Lamuka. Aujourd'hui, quand je lance une manifestation mpona kopesa équilibre politique na président, tellement que toza minoritaire na niveau ya bainstitution, tellement que na ndenge Kabila atrisaki, on vient de m'accuser. Ke ndenge eza wana nazwi mbongo ya FCC. Yango nde natie bato devant un fait accompli. C'est-à-dire FCC soki bapesaki nga mbongo mpo nasala action moko boye, na annule action yango, FCC esenga nga mbongo nango. Nasengi bato oyo tu balobi ke nga nazwi mbongo ya Kabila balakisa ata preuve yango place oyo nga nazwi mbongo. Ce combat de l'UDPS ne nous a pas permis ya kokende luka meme ba misala epa ba chinois. Ne nous a pas permis meme ya kokende luka ta soki oke kaka baloba oza moto ya UDPS. Tozo vivre na oyo babengi ba difficulté énorme. Na annule marche na idée natala ba oyo bazoloba ke baza capable ya kosala soki bakosala yango. Parce que ekomi oyo babengi c'est pour éviter encore tozonga na oyo eyalaki conflit fils mukoko libanda ba misusu na kati bakomi kofinga nga me taxe de tout. C'est pour cela na annulé mpo namona namona ce qu'ils vont faire. C'est ça oyo nako répondre. Citoyenne. La marche est une marche citoyenne. Option politique à la Mouké à la soulèvement, atteinte à la sûreté de l'État, coup d'État. C'est-à-dire, marche ya biso tozosala eza marche républicaine. Eza différent, toza na même option te. Bango baza nde na butu, biso toza na lumière. Nazomona te ke lumière na butu ekosangana. C'est-à-dire place na bango na marche wana eza te. Po bango balingaka babuka, bapanza, bapiller même babeta bato machette. Biso toza ba non violent. C'était une marche citoyenne pacifique. Bango baza na option ya soulèvement. Ya kokweyisa ba institution ya République. Toza différent. Une autre question. C'est-à-dire natikeli bango ba responsabilité oyo bango bazoloba eza kaka ya bango. C'est-à-dire mais dans un délai, dans un bref délai. So bavandi na ba bureau climatisé, moi je vais sortir comme gardien du temple, je vais lancer un mot d'ordre. Ça c'est un point. Question na mususu oyo oyo otuni nga eza nini? UDPS ekotikala jamais. UDPS eza en deux te. UDPS eza indivisible, eza moko. Mais na kati ya UDPS ezali na oyo babengi une certaine manipulation. Une certaine manipulation ya ba combattants. Parce que bayebi ke ba combattants baza na besoin ya boulot. Bato moko baza na ba signature bakomi kolinga ko intimider ba combattants. Ok, bazoyeba ke mpo nazwa CV na yo, il faut se comporter boye. Il faut betela nga maboko. Il faut komisa nga Nzambe. Ok, ba combattants nde baza wana. Baza kuna besoin ya kopesa CV te. Ba combattants CV na bango eza oyo babengi ba gaz, ba pine na ba mbango bakima na kati ya Congo. Eza CV na bango. Bakomi kozwa bango na état ya faiblesse à travers quelques batu, quelques présidents parlement debout oyo déjà bazwi bango en otage. C'est ce que je suis en train de dire. Question no mosusu ezali. Ce n'est pas au président Félix de faire quelque chose. C'est à nous la base de faire quelque chose. La base doit faire pression. La base va, il faut, la, c'est la base quand la base, le FCC a perdu la base. Si le FCC maintenant commence à amener de l'argent dans kati ya UDPS pour ba manipuler quelques cadres ya UDPS, ba étouffer ba action de la rue, c'est le FCC. C'est le FCC. Balingi ke UDPS ekoma palu. Mission ya FCC yango wana. Bato babengi à travers le monde, bato ebele bazobanga, bazobangela même vie na nga. Na idée ke makambo nga nazoloba bazomona yango c'est trop dangereux par rapport ndenge bato bamona Kabila aza danger, ok nga namona Kabila sa koma mbwa kopale. C'est le FCC. Mais nazoloba na bato ya FCC tout simplement bayeba ke oyo bazo reve wana etika kosalama te. Soki tomoni gouvernement mona ba bilongi ya ba miyibi, gouvernement wana ekozala mal à l'aise na mboka oyo. Bon, je ne sais pas, alliance nini oyo président asala na bango, balakisa biso note yango alliance. Alliance wana eza constitutionnel te. Alliance wana eza eza oyo babengi constitutionnel te. Alliance tomona na Brazzaville PCT na IPADES basala alliance. Mais l'heure Lisuba abimisi gouvernement, apesi PCT oyo babengi ministère ya culture, apesi bango ministère ya environnement na ya sport. Information ebima na 12h, 12h30 PCT réagir elobi ke eboyi coalition. Mais FCC makambo basali, qui est le chef de la coalition FCC Cash? C'est celui qui est en exercice, c'est Fatih. Mais bango bazo bazo on est en coalition mais heure moko bazo bendana baosala makambo na bango ya FCC comme coalition. S'il vous plaît, s'il vous plaît, c'est pas vous n'avez pas le monopole des questions. Le gouvernement en question, le gouvernement en question, la coalition en question entre FCC na kotala ka Sénat place na biso eza wapi? Ce sont des gourmands, ba demontre yango meme na bana na bango moko ba Bahati. Eza coalition moko personnellement dans la marche oyo ekoya dans un avenir proche tokosenga abolition nango. Mpo na ngai coalition wana ça met le Congolais mal à l'aise. Ça met tout Congolais mal à l'aise. Azobundisa oyo babengi gouvernement eza parce que toviva na ba dictature ebele eh? Yango nde toomona marche eza neti bitumba. Non, marche eza oyo babengi mungongo, eza parmi oyo babengi ba voix d'expression. Nautaki koloba yango wana, donc réponse par rapport na marche eza oyo babengi canal oyo les sans voix peuvent s'exprimer. Mpo na parlement biso tokotaka te, mais à travers ba marche tokoki ko s'exprimer. Makambo oyo mosusu otuni eza question sur Kabila partenaire. Kabila partenaire. Fatshi alaki na bonne foi, tokoka kosala neti na ba Kenya bamonaka un ancien président, tosala neti na ba Ghana. Mais Kabila alakisi nde mauvaise foi. Nakobengo partenaire lelo, mais so namoni ke ezosimba te, Bible eloba ke bato mibale so baotambola na nzela so esimba te ifo bakabwana. Wana eza Bible. So tokomi kolinga kosala mutu makasi tokomiboma. Kabila alakisi ke ye aza ne partenaire na biso te. Il faut to prendre acte nango, to abolir makambo wana etali FCC cash. Question na mosusu ezalaki nini? Wana parce que marche oyo na, na lansaki le 22 ezalaki na ba multiforme, c'est-à-dire marche wana elingaki ekotisa na mwasi wana dedans. C'est pour cela je regrette fort que batu ba comprenaka te makambo ya politique ndenge ekendaka. Président azo bloquer gouvernement te. C'est Kabila qui veut avoir ba poste oyo po aya soki azwi ministre ya justice aza na Sénat asala coup d'état constitutionnel. Kabila nde azolinga ke azwa ba poste ya minene ya interieur po a maîtriser ba soda abanda kosala ba biloko bazosala ba kote ya ba est kuna. Blocage ya Congo eza monsieur Kabila. Kabila aza sous partenaire na biso te. C'est un président honoraire oyo olia vanda na ye alingi nde sikoyo asuka na boloko. Aza président, aza partenaire na biso te. Question. Kokabwana ya coalition ya FCC na cash eza nango gravité. Epesi biso nini? Epesi biso eloko te. Donc toko sacrifier parti mobimba likolo ya vice président ya Assemblée nationale. Donc to sacrifier parti mobimba likolo ya poste ya Jean-Marc Kabund. Coalition égale toi tu perds, moi aussi je perds. Ozui, ozui gouverneur, nga nazui vice. Nga nazui gouverneur, yo ozui vice. Eloko nini to gagner? Pourquoi les nous pourquoi ba combattants bakomi ba, ba fanatique? Eloko nini biso to gagner na makambo wana? Kabila c'est un gourmand politique. Bakaya Babahati c'est un gourmand politique. Coalition wana vraiment même Nzambe na lola alingaka yango te. Okotanga makambo ya ba Bosco, tanga pe ba crime économique. Kabila ndenge aza na kotanga ye te, Kabila égale le mal. Kabila égale Satan. Mpe nazoyebisa bato baolanda b'emission, ne m'appelez pas pour m'intimider, me demander ma sécurité. Est-ce que oza na sécurité? Wana bolinga bokotisanga kobanga. Je suis prêt pour la mort pour mon pays. Ça, je le dis. Si tu veux m'appeler pour me dire que oza na sécurité, ça, olingi ovaccine nga kobanga. Je n'ai pas peur de Kabila. C'est pour cela que je marche en ville, naza très tranquille. Si vous avez peur, gardez votre peur chez vous. Kabila, c'est le mal du Congo. Nous devons nous débarrasser ya mal wana. Je trouverais mal soki CPI ye po ezwa Kabila, président Fatshi alobaka batika ye. Non, non. Il faut livrer ye. Oyo nalobaka bauta ba diaspora oyo totikaka komona bango te panda tobandaki kobunda. Ba diaspora toyebi toyebi bango efe ya ba diaspora ya ba Bolivie ya ba Costa Rica. Des aventuriers Fatshi apesa mbongo nyonso mpo basala eloko wana mbala moko. Basali bongo mpo bafingisa mokonzi ya mboka. Yango nde nazoloba. Les ennemis du peuple, ce sont les conseillers du président, les fameux conseillers. Marche oyo lelo na reporté mpo natala ce que les responsables de l'UDPS vont faire. Bokomona marche même ya déboulonnage ya cabinet président. Biso tobunda te mpo président de la république akenda abimaka ko. Ce sont des gens oyo bakomi kobeta yo beta 6 nga nabeta 7 toyiba mbongo ya l'État. Je vais dévoiler tout ça bientôt. Ba conseiller wana. Dernière question. Tu es venu en retard. Merci. Elonga Sango ya Congo Télévision. Idée oyo président azoboya bilongi wana ya kala ya bachoko wana bilongi ya badinosaure miyibi marche objectif na yango yango wana. Je ne comprends pas pourquoi les gens, les autres gens, ils ont commencé à combattre la marche dans les réseaux sociaux. Natiki temps na tango. Natiki temps na temps nde Tshisekedi abanda koloba laisser le temps au temps. Natala s'ils vont faire quelque chose. Je na conclure lelo boye. Malheur na ba combattants ya UDPS partout dans le monde oyo bazozela ke il faut bapesa bango mot d'ordre. Soki tozelaki mot d'ordre mais tokenda palais du peuple te, mais lelo bafingela président Félix ata mama na ye, mais totelemaki sans mot d'ordre. Depuis bato baza na signature bakotaki bureau basala memorandum, bawumela lokola bazokoma livre d'or ya Gizenga. Tomonaki trop c'est trop, tolobi tomonana lobi na tongo na palais du peuple. Lelo Ba respecta president. Malheur na peuple oyo akozelaka mot d'ordre mpo a trouver solution na makambo oyo ya ye. Malheur na peuple oyo ako continuer akozala subordonne azelaka mot d'ordre. Nalobi boye, vu que je n'ai pas les moyens, en attendant que nazwa ba moyens, natikeli bakonzi ya udps tant bakoka kosala action politique oyo ya kosoutenir président. Soki basali yango te, dans un bref délai, je vais donner un mot d'ordre oyo ekokanga Congo nyonso. Nasali trêve politique, j'ai dit et je vous remercie. Kaka na ndenge azobita portable ozofunga noki. Biso ya boye te, CPX mbala liboso. Ah merci CPX, CPX ici c'est attention, CPX nde makambo. Louis, ah eza nde yo. Me ngai ah oye oleki fwa oyo naleki boye apesi nga ngai. Ah ma chère, ah ma chère. Yaka boye, yaka boye. Ah ngai nalobi oyo biso tomesana kanda te. Awa moto nyonso soki akoti abimaka de service. Mais ma chère, CPX oyo ezali GPX. 10 ans de service. 10 ans de service. Numéro 1 na makambo ya kotinda biloko uta Londres mpe Kisasa. Batata ebele bakufi bazali na sa mabele oyo soki olamusi bango bandi oyoka moko moko likambo na ye ezali na baagence mosusu baza bacause ya bamatanga mosusu. Ntango nayokaki lisolo ya GPX mbala moko na Kinshasa, adresse na biso ezali moko na Lopoli 73. Ah, pas place tozali facile. Na Londres kuna ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka ndinga ndinga, esika bana na biso bazali. Et puis bokosana te, GPX eza kaka um moko toboyo. Badongola miso busakewa buti badesordre bukei busali makambo ya bino ya badesordre, bukomi oluka bubibisa répétition ya GPX. Réputation, répétition, réputation, récitation, phénomène réputation anaye baconstipation. GPX numéro 1 ya fret congolais na Londres. Pa! Ma Mission TV, le miroir du monde.